conseil na opia yo na viso ndio réussir ça mutu makasi kangama na nzambe nenga sala yo koyoka biyoka yoka te mutu musa ko pengo na famille kabelo $50 mais conseil apesi yo pa ko isa yo amoni keba sala ko mote metindi mama kuta botanga na papa na zelongi na bango tu baloba na yoka boni bongo yo saka na vie kokole ya pete menzela ko lekela kaka nete comprendre yo moni ngana ngaba mate ya favorité o ba sa ba bonga ba ntamba eba bino ba piakel botola non na biso na bango égal courage na ngande obimsela nga li papa ba pesa nga raison tous les bas basi bazar soko za na mobile na ndako conseil na pesi yo kolobela ke mabete na miso ba tutanki baza quelque soit problème asala mabe non ba no vérité au moins na ba mama kalate ba tanga na bango te même kombo na be komate mais maman na na libala ba ndeko mobile ndenga gera ka bango direct sa université comment bino basi alelo bosana ba classe ebele ba mbongo ba android du tout mais na libala kaka 2 ans pe ba sengeli bino mbongo ebele mais ndenge mabale zo bebe na kokam comment ba maman ba bala bango kutu ya nyongo ba yaka voyage ba mona mibalité mobile wa bala ya ebate ba memeka na konjo babita mobile na oyo libale bande kwa na match prend libale bande mais lelo bana pe bakola mais comment bino basi alelo bosa kitoko makamu nyonso mais ko gérer ba famille mobile kaka 2 personnes jamais mobile a bali yo bokene ya mariage 6 mois pamba bando ko te rendre na bande ko na propre on a soko ka bango ba yaka wate foji na bano makama mike tala ma libala soki mobile au côté rando na ba famille na ye ba kimi ye pona yo ko sepela po comme na liberté yeba ko bota nona bana tibo kendo kola e ko ya ko yima po famille déjà ba botela bino mobile apesa o mai pe bombo bimisa mwana déjà ba koti na mécontentement o ko remarquer même na bana no ba ko sala bilongi na bango même makam na bango za bala na te yeba stratégie puis sur ça mobile famille à moi c'est à moi c'est betre maselo que moni bande ko nanga o soka ye na mbaka ete pona kola pa na bango ba nyokolanga yo comme kokota na rando na te poko bebsa libala no zala kama sa pesi rapport ondimi soki moi sa pesi mukongo ata ya mbinde ko na fufa muke soka ninga kende 4 kilo corne si mise mbota likasu baksa tike tanga ko kende baka mobala ya vrai ba mama kuluto ba sala libala tele ma batambola ka sute po ba bela ba rhumatisme ba détecteur ba tinda na bandako moni mona moko ta classe à côté liyo njoka nde pion espion soko ya mbia na tike tanga kende ma kuluto pa mobala ya wumela o kama soki bobeba na kosona muke mwasa kende zonga pa mobali na yo mama za mobali mabete aza mobali mala mais yo kenda kuna to zondi mendenge na tinaka ba espion ba zonga na positif c'est la sagesse so yo kinga base na to so comprendre et puis mobali so aza pia ka bomba ka ye ata beti ofimbi tout baka na tout na porte ndako mobali so ka peso 3000 ko sa baninge zaki 6000 na futi ba nyongo etikali nde na sala boy na biso frère mobile ata e piaka soko za na piaka na ndako ndo defa na koma mobile to aussi c'est valeur tango so moko ndo defa mapa ou bien fufu baka mama la litiana nga 3 bikolo so banika ko tshela baka papa yaki na mbongo ya dollar mais mulele bando ko te ba changer la koto so ba kena mte ba na to assez photo changer likolo tango ko tshia fufu OK oh mama to moni bango to zaka na tongo o remarquer ndako bana bazala kanzali yaka 2 jours te mobile ko bomanzo to lobe renforcer na ba ndima kama mike mibali mingi basila valeur pa babokilo soki nzala kaka mukepa mbangu pa na bango ake fandisa bandeko ne propre na mama bango pa batongo mobile abotsa ibana comment mobile ko zana valeur ata mukola fete au moins mobile na fete baleki ya mwasi ko benga bango ba yakate mobile na fete abina kate ba ko simise bana balala on dirait garde corps misu ba subelier na jebisa yo mona bofu maka ne donc il faut bilamba bo changer il faut bobina nango bo kesi mse mobile bo chelo kwa neti entraîneur bakifunda sacha vivre na makolo wana batela ko busha ngote sa bandoi na zo bano batala ogo sutuka kaka ogo timbela te ogo sutuka kaka ogo timbela te ogo sutuka kaka ogo timbela te Bibiche Mouswamba TV abonnez-vous massivement ogo sutuka kaka ogo sutuka kaka ogo timbela te ogo sutuka kaka ogo timbela te ogo sutuka kaka ogo timbela te Bibiche Mouswamba TV abonnez-vous massivement ogo sutuka kaka ogo timbela te Mbote na balandi na biso nyonso selon Air Bozolandi la biso awa toza na chaîne na biso YouTube ya mama Bibiche Mouswamba mama nde makambo o eza mwana na bino Chris la Martineuse bon napesi ba mbote na ngai ebele na
Ardil Diangangu motema ya Frida. Donc depuis ISA bazolanda biso ya GT 2x donc zala ka branché nazo singa bino boya botala ngo tellement ebele bo s'abonner donc boko zala jamais déçu. Donc awande makambo ezo pesa makoto yo na mupandi na ngai donc nde naza boye nazanga mo côté donc nazala mutu pembeni boko sepela na po bino moko bana kindi bolela effort. Donc boye billet déjà bolela e mabe surtout na mateya na ye oh la la mateya ne wana ya pete nazana pasteur na biso John. Donc soki bakoki ko benela biso papa John. Bonjour papa John. Bonjour. Donc on a ça pasteur John. Pasteur John. Ndeni santé. Santé base. Merci. Donc côté santé, nous avons la grâce moko. Donc merci à toi. Tout nangani. Oyebi sokobi na mutuka ka sangoni. Banda lelo. Sangoni nyeza ba image ya makambo ebelo elakisaka ndenge mutu azaleli. Batu ba comprendre tina sangoni niti. So na tune be tuninga sangoni. Mutu mususu akoloba bien mais abombi maladi na kati ya nzoto. Mutu mususu akoloba sangoni ni bien. Azane santé malamu mazapia piaka. Mutu mususu akoloba bien. Aza piaka te, aza pe maladi te, mais azana makambo to likamuko komele na famille zo pese mutema pa passe. Landanga bien. Siko sangoni ni oya nga so bi sangoni na lobaka bien po nga na tunaka nanu mbongo te na tunaka nyonso te mais avant na lamuka na tongo avant na bata Seigneur merci loko liboso na tunaka na santé conseil no pia yo banda lelo avola tabilamba fo bima tunaka santé so bozana bien soki yo moko na santé boza bien partout ko tambola to za pia ka santé ko so soni te okokene makolo bato bachole po bamoni au quartier mombaka tamboli makolo olia te tango kolalo ko matongo santé loko kopera kina ya ko traire yo te bato ebele yokanga bien bato ebele bayokana kana santé te ora pesa santé confiance à tout na soki ndenge nini ye awela ikolanda makambo mukili oyo santé azali ko zonga sim tango eko zwa nyonso ya mukili merci tango eko zwa nyonso ya mukili eko koma na niveau ke ye na santé bayokana kite mbala moko santé trairier ndetango eko kama komela ki problème ndenge nini ngana zimbongo fale na umela me na kufi avant pour yena santé bayokana ki te on a fait ce conseil ko banda lelo tunaka santé malam Léon Chaumba Joël Kanda bino moko boyo ki pasteur John alobi donc ndenge za boye soko la mukina tongo ava obima tunana nu santé na yo donc solliciter santé na o po santé na o yango nde makambu donc pesa makambu po santé yango nde makambu pasteur John nalingi na yeba selon yo ndenge mboka na biso zo mona ngo ezokende conjoncture mikolo yo na ba mama la ba coronavirus souye donc olobele ngo nini quoi bon te omoni corona oyo nazoka na yoki corona na façon nyonso problème eza ya corona te problème eza bon et ya maladie oyo eyaki ndenge eyaki problème eza siko ke mutu nenga zo tambola ayeba ko sala ba directif ya ko batama pour maladie esilité kacho to fanda lokwa ba confiner ki biso et koti difficulté na pays na batu na banda ko passe koti chômage yemi mingi tant ba fungoli ne pas dit que ba kangi corona lokwa na kacho biso to régner corona azaka comme difficulté pesi biso to bi me mutu to tambola sa e kenge yokanga pardon so ke tala ndeko na propre même mutanyong ko wela ko sona neta taboko futa nyongo bozane fara mbunzu na mbunzu sa kashini okwela ba problème sérieux liwa to linga kango te mais nzela to koyaka mais to kokufaka un jour mukolo nzamba pesi privilège ya solo ya vrai soki o memi confinement on a loyenge nde to mwana ba bis to mati to kangami 400 kashine ko beta masolo bilobalo ba mama liwo eza pembe na so ba no frère maladie o eza na diversité poto na nesike le kalo kumo ba bimsaka ba chemanyo so sala ba avion ba kokango te bongo na Afrique aux ndenge nini en plus biso na Afrique to vivre na ndenge ba to belé communauté na biso ezalaka système moko ya bolingo olia sika moko kotambola sika moko masolo matanga batu mais ce qui corona eko kwa pena ndenge ke bima na publicité na kati sasa Afrique nyoso to kolala presque natanga ka kisasa po ezai compléter na Afrique mais natanga ba pays nyoso ezaka ba noir yango mona zo conseil ka mama tanzambe liboso tito tambola nzambe témoin c'est pour batami na ndako na crise kolela wapi mutu musoko ko sa une mission boye
abandi kosu c'est pour bando kini selonga banini émission Simba te oza le rosa posa sala kangaka mute yango ti to koma lelo nzambe conseil na pesi yo monifi yo nangate nzambe ka témoin soigner kaka Simba malgré tout toi parfait to lokata ko bongisa tama bandambo malamu ata bato ba mona biso fo na miso nzambe e contact muke na tesa so comprendre mingi bakansaka po Simba faut azala ka muté ba prière rebelle te ko sambela nzambe za milieu mususu koti pour nous redécouvrir nzela lola mais nzela ya lola procédure ngo saka moko tambola na boto si on ndamba senga tambola na va normal oko sa ba prière a minene to bango na prière mais so tambola na ndamba sengité passe ya pam yo moni même église baté ya kabandimi na ndenga harmonie oya yesika boté ya moi modération et belle église au mona séminaire batu ba église pasteur azote makambo minene okutu mondima sika kokokate abando te ba archange tu vois ba réveillon ba rébellion ya lola ba revendica yo mama te ya wana oh ba je suis ba dividi ya lola ce qui argumentazo to boite mais mondima yesika tie na no kanga mutema pa umena nzamba sala nini nde yango esangi bato nde berere nete so comprendre oh batu mingi bazana erreur mama na peso conseil e bele bakimi église ete ba boyi nzambe bakimi nde eteli wana balani na mateya te exemple ngai pasteur na quartier nazana pose église moko efungami na ko bandimi na yena bandako na beti koko kotika ba invitation nazo mona ke ba mama ona ba papa bebe ata français te na pe mo invitation na lingala mama église efungami na ko boya pa na nga pasteur John bandimi e koma na era église ba yebo orena ba ke ba mama na pesa ba invitation na lingala na te ba ngona mnoko ba yoka po ba comprendre na luki interprète na bandola na nde ba passer la TV ba sala kana ke na bango Jésus ya dit ya to l'autre ba micro ngo pa quartier ça pa makelele be ko pa ok tu vas attends au moins maman zotala maman zolala tant maman ngana ronimba envoûtement tant ba maman quartier ba zana envoûtement maman bobambela batu makamu moko faux oh ezala kola bozo prier au sana kati église au kasola mukinza or muta pentene na ndenga solo ko makaka fais envoûtement oh pendande envoûté e bimika na ndenga mupepeli nge kotela ngapo na bela tala na bana makama mikie bilo muzito kutala nango poza mutema ça comprendre te na pesa ba périmètre kaka ya ndenge salaka donc yango na soki so boyebi te bobange belé nzamba za kaka te nzamba za bikila makasi te e kila nzamba za kaka to saka ko ya sengi atokanga verset ya bible te okota lola ngam na yebisa yo o ba tumingi bakansaka po kanga mananza makasi fo yeba bible te na suka na ko yeba bible ko ti suka comme le quoi livre moko slogan mais ceux qui na mutema na zana fa normal te pas ya pam yango moni batu ba yaka sika na église ba pexela bango makamanda nzambe comme si ba ba sakana kala ba yeba nzambe makasi bango de privilège fait leka non ngana ko sa moteuil mais mondima le kinga na kondima na te so comprendre na lo ba no vérité na ko sa nga moteuil na benga na likabo ko te aponza mabenga na salela ye mais mondimi msa ko sa la kuna nzoka nde ya le kinga na kondima po ya tabitumbe ba tentation et puis ko maîtriser et puis na solo ba est-ce que soki yo na mobali na yo bokutani na mbeba ya makambo parti epanzi libala est-ce que ça ka Satan Satan bima kolo mabe po nda yamba mabe nyonso mais makamusu seza pe tango bozo linga na fobo contrôler naka maman na peso conseil ko linga te mobala zo linga yo oyo sepelaka nango na yete loko zo monene bandela zo nango zo peso mbongo odima okendo boya ngona kati ya libala ko ma trop tard a retourner mais tant to linga na ko mona ngana kuitite na te so comprendre tant ça ko lingana bando mona ngabo yete siko ana kati a comprendre o ininga na ba no frère ngape mobali soki yo za mwasi nanga tangu na olinga yo oyo na linga te so na so mona pa na yo fona ebisa yo petit na ko tala yo za mwasi nanga mais modèle na mona oyo yango te changer yambaka nga boy o tenga na kokate muso mona bozana fiancé na boy ba bengo na téléphone OK pembeni ko yam nga automatique matin ça ki ndumba te na obuleke moi ça moi si moko hein makbalani likolo moko na kati moko libanda or vrai moi si so lingi mobali na yo atana ki fiançailles so ba bengo na téléphone yamba na misu na ye mobala sentir que ça likamba danger te wana to telema sentir que yango maman na peso conseil place bokoti Satan zate envoûtement bimeli bisa partir la minene obi ke mobala vie na oyo azolinga yo mazo sera ba fier on dirait na tester na o tester tu vois na zo manu vérité ba bengo bomona allo et c'est là tant yo so ke ne so fana ah pecho yo
tina mona ye aka clarté na ba no vérité bo baby sa makambu bino moko bokosa o blocage malédiction te na système ya mobile soka na mbongo amona kandengo yambaka ye différent na mukola yaka piaka masobera likolo soka na mbongo obenga mi ba camarade no ba maloko ba témoin bo solo laka obetreke ma solo mais tango yaka ye moka bia za piaka omona ka mama ku tola ba itokota na ndako avant olala nde unaza na misala mo fona sala davande eza ndabaka mutu passe kutu na bimika pona yoki yo lobano ki na osonga nala na lala na meleki sana me sanga vertige mais soki ke ona na dola na changer malade okende wapi malade limo wana komi zato ke na coin na meka peka ota na nyoloka pona moni kolala mingi osanga mabe nazo yebisa bapitala na oyebisa yo mobali musoko oya aomona nyoso zo sala ye aoloba te mazo timbela déjà ba détective ya ndenge za eza lokola vrai mécanicien soko démarrer ka camion sentir que malade déjà place tel n'était ça comprendre vrai docteur soko un hôpital to bise que na soko katena zo lenga soko atali ka yo ba simbika na mota yoki déjà otimbela malade déjà ah ndepe mibali misubaza ka tango solo na yebwe pas zo détecter au moins si malamu tote na ba no vrai kitoko na bino nde bomba bino na mabala te nde basinyo sa ndumba na nzela basila moi ça umela na libala à partir ya confiance au apesi mobile ba ke moi so linginga na bala difficulté tant mobile so le kana be preuve la kise siko lingiye mbonga mobile faut que la kango mawa petit na ngana hotel copie na zuma $50 papa baleki nanga ba senga ko pesa na bangote to ça na programme ndako wanzo sentir pona baleki na ba ina pesa $10 a boy c'est que moi si nanga yo ye ba ko flatter mobile soko ti musala zoya soko ye aye yako yambelo kwa cortège bima lokwa neti musicien nga kumisa nan soka ye simba sachet soka boy na sachet c'est que loka malam obote longo ndenge nini le kasi mané ko soko pepule pousser mona mu cornette na mutu tanga yoko pepulier ayoki bien le mona tanga bote la sachet mona sani atiki o sale première atteinte ye per cédé o so moins zaga na sima garde corps tanga okende betere ko masola quartier na ndenga dala amiable tanga zo sala pas malembe betere di solo ko kite soka sali 3 pas betere masola mo lokwa synthétiseur tant papa zaki tanga kota na ndako kama lobi na tonga ko bakisa mbonga tike mbonga wenze sao senga soko moni mobile azo peso mbonga wenze azo ima mais biloko ngoye pa kolia ya na 2 temps ou bien biloko zo lamba zo sepena guna ngoli susu te ou bien entretien na zaka mabe po bozana ba rapport musu bo pika mibali mobile ko mona ndako ndeko miloko ndako anganga ako yabu yakota na ndako lokola alingaka mwana na suka lokola bote so ya memaka ye po na yo ke no bwaka te anye okozati mobala kota fa na ndako sele kona miso kona ngini na bantinji wewe wasa watu o nini kasi nya kukute po yoka bien tenene foje o mwana mobala so ngeke no nimba na mbeto ala latana sese okola nanu te na nya suba ki na bimisaki mbeto te po o mwana bandako na bano ba chema mobala linga ba plainte te tala mobala solo tous les mibali bazaka challenge côté mobala ucho yebite soka ye yambaka na dalmiam bongisa kata kola chemise lokola bomena mobali okoma mkamlo kwa leki no mobe yana mwasi yana mobali botana bolingo si la petit mobali ya lingali ozotele même maboko na cantine omona ki batele ki mwana po quartier nyen yo zotenga o nyeba mais après ça nini yo poza ka shay ko sani donc mobali so lingali ça na kolia corona o eza poison donc mobali so mona ndaku kaka na zo vérité blo za se mbongo ezate mobala ko mutunu makambo zo kateke mangalo ko ba corne ko ndimaka na kingo chemi ondio chemi kate na munoko ndena ngakuna te est-ce que kuna na bedi akuna moba zo tala awe zambeba mais so moni na mwa $10 na poche ko yambaka na mukongo ndio mkachebi na match le nyons abaluka mwana ya santi ke tala muto o fo ba plainte ga ya lobaki mama kuruta senga ki ya moni ngana koma so na lambisi so na ko chap kiti libosa ndako na kotala kwa lubite tie ko bela po yo na bisaka maseki o lamba boka mukonge bunga ebunga nini jo ne basaka titana kinjonji kabana donc comment na jeu de passe na quartier na baba tuté yo comme ça bango famille nde berere wana soko landi lo ngabo ko bima piaker na quartier ko kwea sa bango batala o mama mapangu museze mama mbogo soko esprit na 2020 to ko chona cercueil o kufa zo kama nana kufite tokei yo sokei no yebisa yo moni afo zambamba donc vieux ça yo yebi technique de guerre so moni o pesa imbongo mwa musuni na ndako o moni ka madame abengyo ka na moni ba pa ye baza kombe o mi balé tunaona bango tai mikolo to bana o ba mikolo esa la mama comme ça ngo pondu
Kosa su musinite sala pondu. Okokwaya na perte mama. Po bokotiela bapaya na kobanga. Yoko tia bapaya na kobanga mne botika na mankana bana bokoswana. Charge ngo pondu po mopaya kota uta tiki po. Eso akuti po. Omona kai moko tiela nga muke ko tia belete. Sakana kena kinini wana yo sa kinini yo. Potana kinini. Okaja okuta ngana bitambo atambola zonga na ngokuna. Baka kota c'était ça. Kosa ina mabaku cha basolo. Aka ntango mabaku tindikele bololo wana nyosa na sani. Aka no bele so mapa tambola kasi bitambo atambola. Non zoma na confinement te. Bolingi ko tambola ta na congé. Batu ninyo. Na biso ki sasa sana batu misu balingi ko tambola. Ya umoni ko saka pembe na famille to ko bela ngaka no futela musika. Poko ta quartier nanga zelo ko beta ko lemba ko pema. Fo senga kite ba voisin pema lo beli. Na pema na okay na ke kuna. Ko kana ngundele. Kuna tokenda ka dogo yeba. So za kuna bileke ulana zungu des jours. Note ça compagne. Na pesa périmètre. Maman qui ça faut ça na schéma. So qui to ko kufa ko tala ngomoni biso ba leader. Donc maman na pesa conseil. Moni période. Stratégie fait ça. Yebisa madame. C'est clair ndako babisango libanda te. So pesi moi si mbongo mukia ke wenza mame atika ko tiela ba voisin aussi sauf valeur. Comment mbongo on appelle ça ya manko ke wenza ko tambola ko lobungi. Eba wenza ngo. Okia bo ba ko tuna ba teki. Mama kwa si mbongo pozo mo akomi ba l'exigence ko biso. Ngana ko pesa 1000 femmes na sengi mbanga ngombe. Lamba mbanga lo kwa bombe. Ko lamba lelo mbanga. Oko yeba. Moi si na wenza zo telengana ta. Lora bunisi nzoka abunisi na azoluka luka kakayeba ezana basi misuba kenda ka wenza azo pepula mutoki lokwa mobali mama nanga wenzo yo koyeba yo so mona mwasi asengi muninga balabala maya sachet oya senga ni fatikela nganda mu mama na kitunga pesa ngamza mamai awuti wenze mwasi nga maya sachet komela na semela mai on dirait joueur mataki mingi na monter po wenze comme ça kizunguzunga fabima omona bat so monika mutakia wenze makole baby mutambongo muke bata mweshe batambola ka mingi na wenze e komelanga mama to latisa pokuma zana mbonga mukero ozonga na potopoto na maku pozaka kokota ozoluka pozolika ya lelo yango yo fotala ko panza bato ndiro bungi nini awo alinga ko te obaluki ya lelo yango na jebisa yo yo moni moi c'est bien sur ça netinga laisse madame ko kinda wenza 11h te so moni madame ake wenza 11h ya ko kosa kotala TV pananga okolia bien pona pesi mbonga malo ya malonga. Mais si on a massacré, on a dit 7h30, il va que tantôt plus tôt. Poto c'est Missinignon, c'est si la Mali. Missinignon, c'est si la Mali. Oui, Bambolonga banane ça va bien. Les articles bien. 6 000 na 400. Pour la nature soit ligne 4 ans. Na mort et zonga loka sardi. Na ko sote. Na peso ba périmètre. Na ki ça sur ligne vivre les amutu makasi. Ba tutu ba zo ba leka na via lixité. Et là ko mibiso. To ligne ko lula ba tu ba bonga mais to en place ba lekela te. Comment lingi coupe mon lingi championnat na fi fente bagarre na ko so na ba no makamamike ko bongeza ko tonga banda ko test ba peso raison te ko bongeza ka ba benga o mobola me ba bengo mozangi te na za mobola pona zwaka te me na mozangi te pona bimana le sarban na so manda ku te me na futela na tamo si alliance te me to sana libala toko bim sarban ba tellement de ba me miliki ko ke chez ma vie non moi te mona ko na poto tata sala ka te me aventurier moi na sakana na kaleso tellement poto kota nte comment mulunge faut ba chez ma vie alors so bon mabino bolingi ba plainte mo beaucoup fa répéter so ngo vivre na kisasa na ko so côté nzamba ngira ba courager pasi na yo bomba na mutema so moni piro ya solo betele lisolo so za biloba lo boteka dignité na yo zanga nyo sotika na lokumu na mona tata moka zanga mbwa famille est pauvre ndako ne peloko le kuya na quartier batu basomba batonga tonga o ayeki kuku mais quartier mu babanga ndako wana mais bale mkeso ba beti bale koti na kati batu na papa binaza tata zanga mboko mapesa ndako lokumu dignité bomba e tous les papas quartier ba sali fête ba benga ke na loyenge te baka bana ko papa le bina benga o fête za au moins na papa moko ale mais so ko na fête ba na quartier kiti bazo ponner penana spécial pourquoi après ça ndako dignité mais ko zaka te manzela moke petit non fa yom de mana pesa nga 500 sur le père moko o mana nana fufele kama ndima fufele ka o mai soko za te moi ça defa na quartier mais soko za moi ça nga 5 fois passer boya tinda ya defo ko futa tana ko swana mais ba porte ba msusu ba pesa raison oui ba yeba dignité ko autorité fait zalaka schéma ya vie non pesa ba schéma o yesi ça biso valeur na quartier na mona mutasaka musale zangatina chaque lundi il est temps tata la cravate li papa na ba maranzela nzela ba ta quartier ba tala ke ko kam mais so ke na ndako na e
tu to bike ndako soko ye atoko siko ta novela sposo ngali bimokoto pas de solution ça ya bi schéma te penda ko kenda sang et puis ça va ça discuter na quartier batanga ba budingi te ndaka ba pa koko ye pena tolonga na quartier ya lambaka moi si na ya la libala ngo wana mabe na bino bocha vikaka bokota na mateya moko bacha bino favori ya comparer ka bino lokolo bongito sana lisuma menga na bongato comment nazo kolisa bana na kipaka nanga batapato bazo kufa fa ye ba sagesse elo bomi bino bolali trop muto ko langa ba intimidar ngate okola te lamba vide ça cher mais tantôt symbiote ngana beti lamba tombola ya moins cher mais on a l'équipe to talinga 3 ye yo base ye bi schéma donc tu ko kolisa bana foka milikale stratégie bana balera na tani ndako mbonga mukeba melisaka bana mai lokwa kirdo na avance mais la mai soka menano kita allez côté trop bula budo na ko etondi mai koti mbimbe koti mai bakisi ban la akomota fufuna kwa soda akengela moto akonimba salia yo bi chemate na pesa ba périmètre ko kolisa bana bozana manka trop kolela lela nyons yo zalo kwa baninga soki surtout yo baninga bakelela na matanga mais yo na matanga soki ndeko pesa ba penta passe pozo senga mutazole la ticket ya fibe na ina zonga na uza ticket wana zelo ya ba dingo mkomsi na mama mkomsi ko sengele kaka na kenda matanga bandeko na biso botongo ba talanga balakisanga musapi ngaka tiba okumisa ngai nzoka nde babi fagi za tawo nda kufa sika bo na ko sote bazoye bate pata jita ba muninga musapi ka boye ngapeka na oseka na taka batu yo ko biso ifagi nde ye bana kaka yo tuka boya mbanga sio mawe yo mboko tala to triama ya petete mboko zo mona tala kokola na biso ezaka mzambe donc moi na vie pesa confiance na yo moko mutabe bisela oyo te c'est comme na batu nyonso mais sachez zonga kanda na pesa conseil so moi ça commission moi na commission c'est tout au gagner procès koluka ba concurrence na batu te aussi batu na carré nyonso mona zongenga ebangisa ote ebele ba ta ba chaîne to banga na nzela nzonga nde yo yebi mususu pe na pesa conseil ba voiture mususu to kumisa poto mona poso ngo kitoko nzonga nde moteur a Mazda kameza VW na te so comprendre na pesa ba périmètre mutu mso le kana voiture bazo finga biso to benge patron nzonga yemo ka futi la pa futa ndaku tala ko sona na kolo lopan qui ça c'est bomba ba pante mutu mso kuta na bara zo mela zo lango zo bina obina kolo budget nzonga nde banyonga mapandako afutaka te biso so to salango conseil na opia yo na biso ndio réussir za mutu makasi tangama na nzambe nenga sala yo koyoka biyoka yoka te mutu msa ko pengo na famille kabelo $50 mais conseil a pesi pas ko isa yo amoni keba sala ko mote metindi mama kuta botanga na papa na zelongi na bango tu baloba na yoka boni bongo yo saka na vie kokole ya pete menzela ko lekela kaka ne te comprendre yo moni ngana linga ba maté o ya favorité o ba saba pa bonga banzamba eba bino ba piakel botola non na biso na bango égal courage na ngande obimsela nga lipa po ba pesa nga raison so ebi chemani ngana muto kola na nyongo te Maman Nicole Loboko donc mère de mère yo moko oyoki awa donc pasteur na biso pasteur John Lité ya petalobi kendenge za befo ko zana schéma et puis yoka conseil ma chérie nanga soko zana mobile maman tous les bana basi bazar soko zana mobile na ndako conseil na pesi yo kolobela ke mabete na miso batu tanki baza quelque soit problème sala ya mabe na ba no vérité au moins na ba mama kalate ba tanga na bango te même kombo na be komate mais maman na ena libala ba ndeko mobile ndenga gera ka bango ndira tisa ba université comment bino basi alelo bosana ba classe ebele ba mbongo ba android tout mais na libala kaka 2 ans pe ba sengeli bino mbongo ebele mais ndenge mabale zo bebe na kokam comment ba maman ba bala bango kutu ya nyongo ba yaka voyage ba mona mibalité mobile wa bala ya ebate ba memeka na congé ba bita mobile na oyo libale banda kwa na match prend libale banda mais lelo bana pe ba kola mais comment bino basi alelo bosa kitoko makamu nyonso mais ko gérer ba famille mobile kaka 2 personnes jamais mobile abali yo bokene ya mariage 6 mois pamba bando ko te rendre na bandeko na propre on a zoko ka bango ba yaka wate foji na bano makama mike tala ma libala soki mobile okoti rando na ba famille na ye ba kimi ye pona yo ko sepela po comme na liberté yeba ko bota nona bana tibo kendo kola eko ya ko yima po
famille déjà babotela bino mobalo apesa o mai pe bombo bimisa mwana déjà bakoti na mécontentement on remarque même na bana no ba kozala bilongi na bango même makambo na bango za bala na te comment na lisa bana bien même makambo boy na ba no ba vérité to ba africain tambola kana kenge yeba stratégie puis sur ça mobile famille à moi c'est à moi c'est betre maselo que moni bande konanga o soka yena mbaka ete pona kola pa na bango ba nyokolanga yo comme kokota na rando na te poko bepsa libala no zalaka ma s'appelle sur rapport ondimi soki moi s'appelle si mukongo ata ya mbinde konena fufa muke soka ninga kende 4 kilo corner si mise mbota likasu baksa tike tanga okendo baka mobala ya vrai ba mama kuluto basela libala tele ma batambola ka sute po ba bela ba rhumatisme ba détecteur ba tindera na bandako moni mona moko de classe à côté liyo nzoka nde pion espion soko ya mbia na tike tanga kende makuluto pa mobala ya umela okama soki bobeba na kosona muke mwasa kende zonga pa mobali na yo mama za mobali mabete aza mobali mala mais yo kenda kuna tozondi mendenge na tinaka ba espion ba zonga na positif ça vous comprendre le schéma c'est la sagesse so yo kinga base na ça comprendre et puis mobali so aza pia ka bomba ka ye ata beti ofimbili tout baka na tout na porte ndako mobali so ka peso 3000 ko sa baninge zaki 6000 na futi ba nyongo etikali nde na sala boy na biso frère mobali ata e piaka so za na piaka na ndako ndo defa na koma mobali to aussi c'est valeur tant on se moque no defa mapa ou bien ti ou bien fufu baka mama la litiana nga 3 bikolo so baninga ko tshela baka papa yaki na mbongo ya dollar mais mulele bando ko te ba changer la koto so ba kena mte ba na to assez photo changer likolo tanga ko tshia fufu OK oh mama to moni bango to zaka na tongo o remarquer ndako bana basala kansali yaka de jurité mobala ko bomanzo to lobe renforcer tanga ko futa nyongo yo so ko mobala leki o masko ba mama quartier o defa ki abande bisa baninga moni ye moi si nebo defisa ka ba tambo aka na mbongo ya dola ba mona ki stratégie moi c'est pesi mobali lokumu yeba ko pesa mobali poids sinon to aussi c'est mobali valeur na ba ndima kama mike mibali mingi basila valeur pa ba bokilo soki nzala kaka mukepa mbangu pa na bango ake fandisa ba ndekone propre na mama ba pa tongo mobali abotsa ibana comment mobali ko zana valeur ata mukola fête au moins mobali na fête baleki ya moi si ko benga bango ba yakate mobali na fête abina kate ba ko simise bana balala on dirait garde corps misuba subelier na jebisa yo mona bofu maka ne donc il faut bilamba bo changer il faut bobina nango bo kesim c'est mobile bo chelo kwa neti entraîneur bakifunda sacha vivre na makolo wana batela ko bouger ngote ça bandoi na jo bana batala bakam na lo ba so comprendre o se ki Koseka ezala autorisé pour to kimisa ba ritala kaka to zana pasteur John donc lité a pété donc oyo yo kimela mbangu te ya ko bouger te donc izala ka concentrer pour yo pasteur John lité a pété grâce au kito gile kanda donc yo moko zo sentir awa masolo eza carré donc pasteur John ko awa ba déconfiné donc ba déconfiné bana basongi ba classe l'église peut fungwa mawa donc pona yo matola nezande tezana ko bien moni mama classe auto kendera kala na classe alio ça différent ata kutu na classe tozaka ba l'échec mais na ko ndima ke l'échec on na bimaka kala so na côté classe ilo na ko zali primaire bato alelo nga kana zaka vrai l'échec ya solo na ko sote yeba wolola yo nga waso be nga na le kaliboso ndeba kumisa nga ke tala exercice zaki malamu botala yeyo ngazo kam ngane école ba biso ka mibale lauréat na lauréat ba l'échec parce que lauréat ba l'échec mais quand on a ba professeur ka botala on nga peka ça va oka ye na ye na bi ne ko za l'échec nga ndi mama nango donc o sexinga na yebisa yo nga penda 1 plus 1 est comme on a pété tant on a coli 1 plus 1 qui misanga classe kala to ça rappelle na mama sa mobe kala Joana pena luka ke makasi so na luka na côté cacho double na biso na nyoko na bigogo ndo zaka na kitasi na kima classe 3 ans na zonga na kuteka na première tala yeba pegisa ki était biso na te ba couper mais yeba pesa autorisation la tapa pantalon tellement kola ki mingi double na tembe na kima 3 école na kutaka na ye baka oye wanga mboko yo tala na bima makamususu mbondo ya moni mboko mama na opesa conseil faut yeba tala omoni fi faut gutana bakwata po ba valeur nango so moni mutazo seka bato bazanga a esprit mabe vi faut za na compte batutu et sengonanga ezala privilège robeta trop tena chola batu oyebi lobité
nzamba ko pimela o vie à partir quand no chola ki mutu oko finga no mutu bobundi nzamba ko limbisa mais o cholekela munae keba po batebe bazana quartier ba neloko wana amona fille moko le katoma na mobile musapika abo et bela ba garçon ba sale kiri ba fa na coin so batali bale ba komi ba joueur batali musique ba komi ba musicien ba sala ke loko te pona ko saka bino bana basi ma sole bele na munoko wana zokosa ngaku torkese na kendaka ngamo kutuna kimaka banga batokende ka Chad mauvais or yene ngazana attaque test na okesa matanga ba kubenga na ye ya to okesa matanga soka ki ata test ba kubenga na ye mais fumu na bango babimisa balibu mukana wese soka zo sumba yele wana ka quartier wa muninga ne kuna monter na toilette ezaki bien hein mais ça faut que makana monter wana ba faux musicien ba critique ka banzembo yebana nzembo yebana côté amata ezo pesa ngo faute faka ki akita baza tale bele baza na chance abasia ba panta basi na kwa quartier ndire batu baza la bise sotraz na ko sote to mona ba fanti mi basi bele no bo che vika bo linga ba coopérater som tabike na coopéra courage na luka mutato di jour oyote mino baninga ka muto ayaka soko tala ki film ba américain ce qui musique ba américain o moni jango akitelo ce qui ndengeni na mbendi yango abendi allez azu qui soit tiene ni azu téléphone atika page Facebook aya na ngotenga komona ya ndo kosa ngale ki on aspect hein on tenga komona ka boboyeba awa concours vifo tala lobby o comprendre mama tala lobby ko sakana na vite e bima rapete na miss lekela nzela batutu banunate hein batutu banunate ne pas dit que bazanga imbongo okoza na mbongo me bwanya vie oyebite kocho mabele nete sozo comprendre sagesse tolia mama pe ba mama nyoso bazana aje mama na yona ba papa ata bonga te sozo peso conseil yoka mingi koleka muto aza jeune bonga soko yokinga bien nete so comprendre mama na lobi yoka tolia mama na papa o ba bonga te mais ba mon ami mingi oza sagesse ko batam poko nuna okoza na mbongo monunité so même to komi mpaka nzambe na signer ordonnance ba tei mingi botika ko condamner ba parents oyo bana bazambela ka bazopesa bango tort pour ba prière te botinda bana na mapambolite na mababe mama na papa ta prière te o memaka bible keba soko lobi na ayoka po amona mo liboso comment roto sanzambe na makanisi metato aboto azana agi na ozomone mo zopesa respecter vraiment quel bote mi ndengeni yo moni fo bazong sa civisme o mama na ko asambela ka te tindela e moto tala batu misusu on a bana makamamike tout fait ça comment muta sambelaka abanga ko kabela muta sambelaka te na oya sambelaka na sambelaka te nana okanga muninga mais yokana munoka ba pasteur soka priaka te ko pia ete akokanga yo bozo banga bo pesi satan pouvoir o mériter biso kutu bato satan to na ngambo satan satan kuta luka biso masoka biso te bongo bino to na ngambo bien boni boyiko faut yeba schéma en tout cas zamba pambo Lisabola, donc Cynthia Maemba, Liclet Ndona, Bozo Yoka, donc Bozo Santi Awa, Pasteur John Makambweza ya Kobeba, Pasteur John, Bamsus Bazolo Bake, oh, Pasteur John Dengazabongo, Pasteur John Dengazabongo, Aza Pasteur Morokaka, Alobaka Tikaloba, donc, vous voyez, ma position na haute. Uteyaka iteya pete na ndenge ya solo to na ndenge kaka ndenge koma loka na kinda lelo idéologie kaka etambola olobi bien moni eloko yesike kama isaka kaka kolo mokila ya bafinga za na Belzebul kolo mokila ya baloba nini o za na mfutema komoza camarade batu basambela kate o pe asaka ba miraka eza normal eloko yesike moni to la pete yesika na mato ya batu tu mais so landinga na nzela pengo facile na pire félicité mais so yokinga nazo koto na Bible ti kota suka baza tola peteza kaka linga nzambe zala courageux mi pesa valeur c'est tout de base à vie Bible to mona munene lokwa sanduku kobanga te na kati zaka na des problèmes sala malamu tika mabe nyo se vimba na ka exemple pepe sa biso courage sori bakate okokanga 1000 versets Bible sali prière na butu ba betre mabour mais so tambola mabe na moyi ofingisi nzambe na muto akota ka nyemba bakanza kwa sambela kate mais comportement na moyi malamu bakopona nani faut faire attention comment olambi biloko chebe pise bele ba bangi na solo menjoko na munoko guma be na biloko bato moyo na miso kwa nkele pe belaki na moto milinga tala guma be bela mabe mais ba kino meka be gu ya kitoko koleka ta ya resho faut koyeba na no mona te ke joueur ati kupa mudi na bazo chele menjoko na makolaza jogo varese ndesa ya mabe
N'habite sur comment on a l'eau. Sur comment on a l'eau, on a temps. Quand il y a un africain qui est maman, périmètre comme un challenger. Et où tu as un bio et où tu as un moteur, maintenant les autres indana, conjoncture ma cambe couture. Et puis, maté à Moussous Baroté, on a battuté. Yo mo ko zana chimso ko lamkana tongo talika gitara au signer. Au changer ma mort. Bouzo besi, et sini. Au côté na schéma. Non, mais non vérité. Et puis, ce que moi, il y a que ce que tu as dit d'alité que péché na lingio, il y a que commande à bagarre. Et belé to so basi to tiana nda to bati na to balé laté. Combien de mabala mikolo et ke ba mita lo kwa na match. Au bala mo biti no balé laté. Na se bisayo. Bo ba na gina matete. To moni clair te pona. Comment ozana mwasi, ozana puis na famille. Likambuso ke indi ate à $10 mutoko pia hote. So ko simbise lo fo de Fabak Lambert. Mais ozo saka na via bongo. Wape na mwana bato tiena ndao. Famille na bino na mutabonga zati. Yo kuto bundaka po sunga so ba mtio ndako basenga yo. Mozana mwasi ko foute le paille. Obeti ko poza na makaro ko panité. O vibara keba. Soko bima tali gauche ko pe bima côté. Soko tali ki bol. Mais soko sima $20 o tia masako na kita baro ndiro bonga ko ganga ka ko yemba. Si sanga fasi be, si sanga fa jajan. Bo so ba fanti na vie. Après ça que yindi oh, nzamba tika biso na zo na vérité. Na mona ba te belé bongo. Soko za pia ka kitaka matama loko apine sili mupepe. Bando tuna batu ba conscient ndira mutabungi ya kanzela. Zala pia ko kumisa soya na sukali. Oui, pota soya so ko nix na mambinjo tiena kate pia ka santin masola mia. Et comme l'autre, zana mokato tout nekola fufu. Ça rende moins cher boye masola mia. Mais beta comme ça ka $20. Au moins donc ko silike la batu ça batinda yo. Ko landa bato ba teme gouvernement te ba venturier. Vrai coopérer ko fendre gouvernement hein. Na mona combien te kana zambi sans marchandise. Ala mkaka na tonga ke mama na sombi ballon. Mama kati. Abeta masolo zole maboke. Attendez en 2000, il y a manager 2500 2300. Ba 200 ozo so quoi recevoir. Na poko 17h quand il marchandise na yi. Après si maman oh tikali ya yo trabo $25. A kepene kala fanda zo mela moko. Tant ko lika qui ça c'est là bango na confinement bango baza wapi. Courageux. Nzamba ngara batuana. Okoyi ko sambela te mo bongi so bi procédure à vie. Et là on se bon mabino mai. Boniko bange bale nzoka bebi nage ça moi na ko boniko ko kufa te gamba. Est-ce que vous comprenez? Vous êtes un bon leader. Ça challenger. Donc, awa tozalaki na pasteur John lité a pété donc il me semble c'est comme na suka to pesi bambote na biso ebele to pesi bambote na biso ebele na honorable Mwaki Mayuya Afikembo Tomandaya Junior Bloto donc tozalaki ebele pona kolanda biso donc to comme na fin émission na biso tozalaki na pasteur John toli a pété donc nayebi ke bino moko boyoki oyo eza yango te o babeta oto basalo nini rien que koloba elobi langa taye moka lobi akopeso toli ekoti na kati ya Bible nyonso ebandi ko bana na Genèse tina Apocalypse ko seke eza yango autorisé mpona kokimisa bari donc Ogo sutuka kaka Ogo timbela te Ogo sutuka kaka Ogo timbela te Ogo sutuka kaka Ogo timbela te Bibiche Mouswamba TV. Abonnez-vous massivement. Ogo sutuka kaka Ogo sutuka kaka Ogo timbela te Ogo sutuka kaka Ogo timbela te Ogo sutuka kaka Ogo timbela te Bibiche Mouswamba TV. Abonnez-vous massivement. Ogo sutuka kaka Ogo timbela te